téléspectateurs de Congo, ça va, chers internautes, très ravi de vous retrouver encore une fois de plus aujourd'hui. Donc, nous continuons à plairer notre papa, l'icône, papa Étienne Tshisekedi. Donc, voilà, aujourd'hui, nous allons recevoir pour vous un invité de marque, analyste, politicien, journaliste, la personne de Mike Moukebaye. Bonjour. Bonjour. Avec M. Mike Moukebaye, on va essayer de parler de certains points. Entre autres, nous allons parler de Tshisekedi, après Tshisekedi, depuis l'accord de 31 décembre. D'entrée de jeu, déjà, Mike Moukebaye, comment avez-vous reçu la nouvelle du décès de papa Étienne Tshisekedi? Non, c'est une nouvelle qui m'a profondément bouleversé. J'étais pas chez moi. Ce jour-là, c'est une nouvelle qui m'a profondément bouleversé. J'étais pas chez moi, j'étais avec des amis dans l'ambiance de la CAN. Tu sais comment ça se passe. Nous cherchions où suivre les matchs ensemble, entre amis. Et puis j'ai reçu la nouvelle. Le vieux venait de mourir. J'y ai pas cru et j'ai pas non plus donné la nouvelle aux amis qui étaient avec moi. Je me disais, oui, ma source est sûre, mais plus d'une fois, la mort de Tshisekedi a été annoncée et que par la suite, ça s'est révélé faux. J'ai commencé à croire que ça se révèle faux. Je commençais à me dire moi-même qu'il faut que ça se révèle faux. On a encore besoin de lui. Et puis, j'ai eu confirmation par 2, 3, 4 autres sources. Et j'ai arrêté. Les matchs avaient déjà commencé. Je ne sais plus quels sont les pays africains qui jouent, et ces jours-là, je suis rentré directement chez mon père, pas ici chez moi. Je suis resté là, c'est là que mes amis, certains amis m'ont rejoint. Ensemble, nous avons fait comme un petit deuil à nous, jusque tard la nuit, puis nous sommes venus jusque chez moi. On est resté là jusqu'à 1h, 2h du matin. Notre façon à nous de pleurer l'icône Étienne Tshisekedi, c'était pas le journaliste Mike ou l'activiste, mais c'était Mike, l'homme Mike, moi, humain, dans mes forces et mes faiblesses, cet homme que j'ai connu, que j'ai admiré par son idéal de liberté et de démocratie. Il venait de partir, un grand vide, une perte sèche, presque irremplaçable, même si on dit qu'il n'y a pas de gens indispensables sur la terre des hommes. C'est dans ces circonstances-là que j'ai reçu la mort du leader Étienne Tshisekedi. Ok, voilà. Il y a certaines langues qui racontent qu'il a été empoisonné. Pour prendre un exemple un peu clair, il y a un ministre, Willy Michiki, qui, lors d'une émission de la place ici, sur place, il avait donné sa main à couper pour dire que papa Étienne Tshisekedi n'allait plus rentrer parce que il serait déjà mort, il va mourir, selon ses dires. Voilà. Après ça s'est accompli. Voilà, comment analysez-vous un peu ces propos? Moi, moi je ne peux pas polémiquer sur un individu qui ne représente rien. Un seul propos hasardeux, des propos déplacés d'un individu qui ne représente rien pour la République. Non, je ne crois pas que ça a été une divination. Mais pourquoi il l'affirmait avec certitude, c'est comme s'il était... Ces gens ont l'habitude de nous attaquer, de chercher à nous faire mal dans notre amour propre. Nous savons comment ils procèdent. Et c'est comme ça que moi, la parade, c'est que je ne réponds pas à ce genre de propos déplacés. Le débat n'est pas là. Le débat est de construire un nouveau Congo. Mais vous ne pensez pas... Alors, donc, je ne réponds pas à ces propos. Je crois que le destin a décidé. Tshisekedi avait beaucoup fait. Il s'est sacrifié pour ce pays. Je crois qu'il est arrivé à terme de ce qu'il devait faire sur la terre des hommes. Les restes, c'est pure polémique. Les restes, c'est des propos irresponsables de la part d'un individu qui ne représente quasiment rien dans ce pays, alors rien, sauf à se battre pour être ministre, c'est tout ce qu'il sait faire, et essayer un peu de s'en faire pleine les poches pour lui-même, c'est tout. C'est quelqu'un qui n'existe pas politiquement. Et j'ai l'impression que c'est d'ailleurs nous qui accordons l'importance à ces gens en fait qui parlent à la périphérie, qui parlent au pourtour. Mais oui, de gens dont les avis, dont les opinions
n'apporte rien au débat national. Mais une petite parenthèse dans le rassemblement. Le rassemblement est divisé parce que il y a Willy Michi qui était parti avec le médecin de Papa Etienne Tshisekedi. D'ailleurs, le médecin en question est actuellement ministre de la Santé. Peut-être Willy Michi qui était en possession du bilan médical de Papa Etienne Tshisekedi. Je n'en sais rien, je n'en sais rien. J'ai entendu parler, j'ai entendu dire dans la rue des rumeurs comme ça court les rues de Kinshasa, mais je ne suis pas là pour commenter les rumeurs. Je constate que Etienne Tshisekedi est mort. Le plus important pour nous, c'est de gérer ces funérailles et de gérer l'après Tshisekedi, de poursuivre cet idéal, cette flamme que lui a entretenu pendant des décennies, jusqu'à accepter les sacrifices de sa vie. C'est à nous maintenant de prendre la relève. C'est ça qui me préoccupe, pas le reste. Pas ces individus, pas le médecin de Tshisekedi qui a traversé pour devenir ministre. Il deviendra ministre, c'est bon. Peut-être que ça sera inscrit dans son CV. Mais demain, il ne sera plus. Il faut qu'il revienne comme médecin pour travailler. Ce n'est pas des gens comme ça que moi je vais suivre. Des gens qui profitent des positions dans l'opposition pour un jour se positionner de l'autre côté. J'en ai vu passer, ça ne m'impressionne pas. Ce médecin-là passera comme d'autres. Donc je ne suis pas là à commenter sur ça. Je commente sur ce qui est important, sur ce qui touche à la vie des Congolais. Les funérailles de Tshisekedi touchent à la vie des Congolais. L'après Tshisekedi touche à la vie des Congolais. Ok, voilà. Chers téléspectateurs, vous allez nous excuser parce que notre émission est bilingue. On va maintenant entrer dans notre deuxième partie de notre émission. Donc on va parler à Lingala pour que bato belé ba comprendre ba yeba ndenge ni masolozo kinde parce que trop quand on en français c'est parce que bato musu baza besoin ba yo kapela lingala phone lingalologie ndenge za la ramasso ndenge likana kin tout ça. Voilà, Mike Mukeba tozana yo kaka lelo sko ko loba nini na ba action oyo. En fait, s'il faut parler de Tshisekedi bato bako retenir nini la vie politique naïe parce que ça battu soupe balobi que Tshisekedi lui Moussa Nezaki azako bomisaka batu kotinda batu bana babima na balabala bazo kufa tout ça yo ko expliquer batu ni vie politique à Tshisekedi zaki ndenge ni ndeko omoni etumba oyo mbuta muta bundi na ebile so moto moso akoko bunda yango biso to bato to bunda etumba to ebi pasi etumba po moto akoma te na sacrifice mbuta muto Tshisekedi asali singe toza mobali na kopesa yo ndakisa moko mena avant na peso ndakisa zo bisa yo biloko esengeli te totika nango na motema po na mbuta muto bonene o nzamba pesa ki o benga lokota efa c'est charisme wazaki nango courage conviction soko likambo wana boy yango aboy soko andimi moto esa faza bongo moto esengeli aza bongo sens ya sacrifice atalité kenga na Tshisekedi na koma na misolo nde bao ba twakanyako bana bokonzi ba kosala abundeli bato abi mboka na ngai esengelami te ebongwana makambo wana totikanga motema na kopesa onda kisamoko ngana azalaki mopanzi sango na bandi mosala mopanzi sango azalaki elenge na mobu 1995 mbuta muntu Etienne Tshisekedi na moninga na ye kibasa mayiba bakoyoka na esu te bakabwani na IDPS bakabwani mpe na nzela opposition ya eleko wana esalisi oyo babengaka état généraux de l'opposition basanga bango nyonso milulu wana ntango esalami na suka nango mbuta muntu esengaki alongwa limete aya te palais du peuple mpo ya kokanga milulu mbuta muntu aye akoti na kati ya palais du peuple boye na kati wana na hall bato ya kibasa bakomi kofinga mbuta muntu basi basalaki mayele na bango mabe na bato ya mobutu basoda oyo ya DSP baye ebele batondi na nsima ya palais du peuple balati enzakomba te balati be lokola ngai bo balati civil tango mbuta muntu akoti na kati ya salle oyo babenga kuna palais du peuple salle de cinéma bango basaita bien mobulu ebimi basodo baki na kati baye bakote biso na salle babandi kobeta biso na biso nde kobeta
ko beta kotala te na kota yango na ko sana ko ba moto moko akoy ko pesa yo likambo oyo akoy ko yebisa yo mama Lukiana mufonkolo oyo akome pa ya Kabila abuka na loboko mukolo wana babandi ko beta bato ko kima na sala Tshisekedi ya sak mataki likolo wana isika batira ki ekiti ngana kimi kuna na sena mati likolo pona bomba pembene bato wana ba mati bako beta bato te pembene ya Tshisekedi na yebisho banda mbuta muta te maki beboy ata bobangi moko te na elongi na ye ata liso eninga bako beta bato akotaka beboy bango moko bako mona somo pona opusa pembene ata koningala ponga na umeli pembene na ye baye kokamatanga babwaki nga kuna to bimi biso nyonso ba beti biso mbuta muntu bewa te maki beboy o ba benga lokota ifanse charisme nana kisonda kisa mosusu po o tala makasi ya mbuta mutu tango tokei ana meeting o ba benga ka meeting ezaka na Sainte-Thérèse ya opposition le 15 septembre 2015 ba opposa basangana ke bele ba ki tukumisa to tukumine olenga nkoi kamere ebele mitinge salami mba tokomi na ngonga mobo bato akuluna ya PPRD ba yekuna mosika tako bato abelika tala kuluna PPRD bakoya ata leader mo atikala kana likolo te ba palanga ni bango nyonso na bitu bazali tukumisa to tukumine onomoni makasi mbuta mutu iye moko bako beta wana ba soda despo ebi despo de to ko banga ngona eloko wana ba beti atelemi beboyi lokole keko ata somote ata bobangi elongi na ete awawa na njili tozana ba leader tukumisa to tukumine ba pakata na ebisi yondeko na tombola misu boy moto te kuna na ebisi yondeko omoni makasi ya mbuta mutu omoni elombe moto abundi ya kabato tango likambo ekoya oyo kotia bo monye na pasi akokanisa likambo ekoya liboso na ete abiso ko ekoya eya pona pepe na ngai ingola kisate moto wana mipesi na nzela ya komikaba pona pepe na ye ba o ba na makasa komikaba te mwende ba palanganaki bango bazaki tukumisa to tukumini ba koye ko sanga liboke ba bi to kufelongo awa kulu na pepe nga mona somo te boya ko simba ba leader tukumisa to tukumini kasi bango bakanisi ata bongo te ko bange sei bango moto mbango moto to palangana wana to palangana moto abelelaka ezalaka nani mokia nini kuna bokima te tango baba bakima te bato ya liboso nde balider bakini me nalakisi yo ndakisa ya mbuta mutu ye moko oyebi tango wana azalaka nano elenge te wana 95 te lelo mibweleki nabimi na mituni moto aza boni esalinga malili na nzoto na ye nayebisi baninga moto ya boni pete soko za moto okondimaka teke moto akoza na makasi o nzambe apesi okoloba ndenge bakino bakataya biloko ya nzoto te komipesa na etumba wana komibosana komikaba me balobi bato mingi babi ke ye mo ba bande kolingana ye kosala te bapesa exemple na Sand City bakendaki bayokana me ye moko aseklipsaki atika pe mambo ebele pourtant kokai pe ko ndeko naza makambo na yebi makambo mbuta mutu soko tuninga na koyanola yo ndeko lokuta oyebi makambo esama na Sand City ndeko tokoloba bakongo bakoka ba o bakosa mbuta mutu makambo tokoloba ndeko bato bakei Sand City bayokani te mbuta mutu akoza vice président bayokani kuna na Sand City baye awa bayi opposition na kotanga ba musu ba kombo te po ekoya kolobo te ba kombo kotanga kombo na biso balingi biso te e bayi mboka bayi na biso bayebi bato basaka makambo wana bake kosangana na bato RCD abosani te mbuta muntu moto asaisaka tolongwa na accord ya cascade tokoma na accord inclusif mbuta muntu asaisaki yango po basalaka alliance accord ya cascade bayokanaka gouvernement oyo bato ya Kabila na Jean-Pierre Bemba basali accord bayekisasa accord wana esimbi te mbuta muntu baye kokangana na RCD na makasi ya mbuta muntu bato bayaka awa baye kozonga na Afrique du Sud toye kosigner accord inclusif bayebisi mbuta muntu te okoza vice président mbuta muntu atikali na Afrique du Sud baye awa RCD lokola bazalaka bango bato ya Kabila baye koyokana bato ya Kabila ba opposant o bazalaka na eloko wana
na kati ba opposant na ba olenga nkoi ba opposant ba koti na lingomba wana kuna babosani mbuta muntu yoka maele bakosi mbuta muntu na kotangela wana mutu akosi mbuta muntu ngoi mulunda oyo ya makambo ya maponomi abanda lokuta na ye aza moto anzamba lokuta abanda lokuta ne kala akutani na mobake na Goma ayebisi mobake te président Kabila abita na posa akuta na président Tshisekedi ngana za na posa oyebisa président Kabila Tshisekedi ngana ya koyebisa ye o na koyebisa mobake akeye Afrique du Sud ayebisi président Tshisekedi balobi te président Kabila koyakawa na Afrique du Sud pour na okuta tabombeki wana tabombeki motoaki mokonzi kuna te kosisa na tabombeki aya komona yoko ningana te ovanda kaka wana nde mobak ngoi mulunda yebisingai yebisa ngoi mulunda yawo ngoi mulunda ye abeti lo sambo te congolais so aza lokuta abeti lo sambo ya makambo ya réconciliation mbuta muta Tshisekedi ma miso etangi réconciliation nzabase mbuta muntu ma miso kiti abina yawa président Kabila bisinga yo zalabe awa koningana te ako ya tango akuta na yo bosololi makambo ya aza na posa okonza Kongo na yo bato nyonso bakuna amona bango tina te yo nde moto oboko konza ne Kongo mbuta muntu avani na Afrique du Sud toyoki makambo ebandi bakopona bakosala maponomi na kati ya bango opoza bapona vice président bakopona vice président boni vice président ya opposition eza mbuta mutu Etienne Tshisekedi baye koleka na TV wana mbuta mutu avandi bekuna akozela Mama Martha tomboka be senge tokende Kisasa ba pona vice président mbuta mutu abite bato alobaka te ngai nazaka na liloba moko te soko leo toka na moto lobi na bongwani esengali te na tikala awa président Kabila yawa tokutana yawa yoka baye ko bimisa lokuta awa balobi batindeli mbuta mutu pepo aboyi koya nzoka mbuta mutu afandi kuna zozela président Kabila okoyoka lokuta montage bato asole basali bato abia ye pa lekisi batindeli tina pepo aboyi koya ntango bakoloba ke batie na pepo aboyi koya bango basali maponomi baponi zaidi ngoma oyoki manipulation bayebi manipulation ate bakolanda propagande elekaka na TV mbuta mutu aboyaka kosala vice président mais explication na nyonso moni apesaki yango te po lelo yo peut-être ozopesa yo moni mbuta mutu aza na ntina kopesa explication nyonso wana lokuta na bino bosali yes koya kotelema apesa explication wana esengelaki te bao bazalaki na ye bapesa explication wana ya monaki yango likambo te bato basali lokuta bakosuka lokuta na bango mpo tozalaki na eleko ya transition tokoya okoma na maponomi oyoki ngai yango wana to natuni yo so nayebisi yo awa tuna mobaka akoyebisa yo te sama bongo soko omoni moto ya nzambe wana oyo ya nzambe moko ya solo te oyo ngoi mulunda nzoka banda lokuta ne kala bayimboka bayebaka te tuna ye lokuta kenda kokosa Tshisekedi bato akumoloba yalinga kosala te azabilakeli mabe yango imolo so azabilakeli baye etali ye na nzambe na ye ndenge toza boye mona moto abanga na nzambe nga akolakela nzambe moto na mokili te ye moko bilakeli mabe na ye etali ye na nzambe na ye abanda lokuta ne banda kala akofuta yango ye moko. Ok, mais na élection en 2006 pas à la raté. Élection en 2006 maponomi ezaka mabeti maponomi wana banoko na biso oyebi banoko babelge baye koya batike bisa mbuta mutu te biso tosi totie linzaka na biso epai ya Kabila yo moni boni te bosala na ye yoza ministre ya yango mbuta mutu abayinga kosala mosala boye te boni na osalela Congo bokende kotia linzaka epai ya moto ebongo bokoyebisa ngai ngaza ya ministre ya yambo yango mbuta mutu aboyaka maponomi wana aboyaka yango na tina yango omoni teke likambo bayinga kosala na mbuta mutu yango baye kosala na Gizenga baye kokamata Gizenga batie ministre ya yambo ya Kabila yo lingai mbuta mutu akende kuna ministre ya yambo po tokende kota na potopoto ya bato oyo yo kanyaka yo kosala bato akanyaka yo kobika bato akanyaka soko osei na bango to ozwi kanyaka lokwa bango so ozwi kanyaka te soko kozwa kanyaka te bima na lingoma na bango mbuta mbuta boye kokota na lingomba wana ya kanyaka donc azalaki ferme na makambo azalaki population pona kanyaka na bango wana yango omoi baye kosala likambo na bango wana na Gizenga bayokani bakei na tour ya liboso ya maponomi tango ekomi na molongo ya mibale ya maponomi
palo aye kopesa bango makasi te balonga baye kokamata mbuta muntu kizenga batie mbuta muntu Tshisekedi aboyaki likambo wana ebele makambo to bakeza po bayebi kati te po awa bapanzisaka mosala bango kolandaka oyo kopesa mwa misolo makambo ya mboko esengete balo balobaka te yango wana bayimboka bayebi solo te tokobanda koloba solo wana moke ya mbuta mutu atiki biso bato bayeba etumba ya mbuta mutu epa ebanda na ndete na esika ye kosuka na 2011 a participé na élection alobaki akozwa mesaliki azwi te mais ake aprêté serment ye moko na ndako quoi peut-être ba population ko soutenir et ko emboîter pas mais ça là que revendication bana ko ba impérium mais ezaki ni les sans effet okoloba nini ndeko yo zolo bate mbuta mutu alongaki maponami te awa kufi okoyoka te ti ba député kuna ya poto bakumo ba président élu en 2011 okoyoka ngo te ozoyoka ngo te kuna ba député mosusu aye na fololo ya kotia alobi atie fololo na makanisia oyo azwaka alongaka maponomi na 2011 maponomi wana elongwamaki mbuta muntu aye koloba te bato bapema balala pongi batika bato ebele babite mbuta muntu ayema biso anzela mabe mpo moko wana esengaki te totomboka tokonde kobunda mpo tozwa maponomi na biso tolongaki kasi eloko bato bayebi te mbuta muntu babengaka ye bisika ebele Ban Ki-moon abengaka mbuta muntu mpo nakebisa mbuta muntu tika yo moto olongi toyebi ndenge tosala kasi communauté internationale ye na nsima nango nzela ya monaki ya kosala eyebaki nini dialogue na 2012 deja wana aye koyebisa mbuta muntu lokola ye Kabila sa avai na libonga toloba neti alongwa yo vanda ezala pasi aza mandoki bokosolola bokabola bokonzi mbuta muntu aboyaka nde ntango aye kovanda nde nsima ntango akei poto ntango akobela nde aye kondima dialogue tina bato ayebaka tete mbuta muntu aba bato avanda po te Ban Ki-moon abengi mbuta muntu abi te bato bakita na balabala te mobulu ezala te pekisa bato bakoyeba te bato bakobanzake mbuta muntu akei nde Kabila akomi na kimia te sikoyo nde ye kitakita mpo mbuta muntu moto aza kopekisa bato batomboka mbuta muntu azalaki babenga lokota ye français pacifiste lutte ne ezalaki non violente mbuta muntu ayaki so bato ya tomboka bi te botika sikoyo nde ezoya kitakita eloko bato bakoyeba te kitakita moto akopekisa aza te oyo akoya koloba te o te yango wana na eleko wana mbuta muntu aba bato bavanda na ndako elingo bateke mbuta muntu asepelaka mpo Ban Ki-moon alobaka te tokotala likambo yango ntango oyo atikeli bango te batala likambo eyano bango baye kopesa ye te akabola bokonzi na Kabila ye koba te nga akoki kondima nzela oyo te yango alobaka te esengeli te abunda te azwa bokonzi na ye balobaka te yo okopesa makanisi nango nzambe mpe aza na makanisi oyo ya ye bokonzi yango tobundi te yango lelo akei atiki biso bato oyo batikali basali bokonzi yango na nko na minduki na konyokola Congo awo ye pa na ngai nayebi te soki otali nzela ndenge bato badindi na mai awa nyonso bato badindi na mai awa na ndako na ngai ndenge ekoti boye na ntongo bana nakolakisa yo bilili na telefone na ngai nazwaki libota moko bana baye awa na ntongo bakimi mai kodinda kuna baye kobombana epai na ngai na ndako awa bavandaki na bakiti oyo komona omoni bokonzi yango wana bazwaki yango te lelo mbuta muntu akei te baloba te mbuta muntu alingaki mosala te mbuta muntu alingaki mosala kasi na nzela alima mokolo tosemba totambola beboye omema mbuta muntu na mosala te ya mbilinga ya zunguluke te mbuta muntu alingaki mosala ya Kongo kasi na alima yango eloko atangisi biso et puis a réussissaki mpe na badomaine na bapoint ebele parce que même Mobutu soki asedaka ezalaki grâce na ye Mobutu soki alacha bamakambo ebele grâce ezalaki facile te à l'époque Mobutu yo tangisama ya miso Mobutu yo offert échouer Mobutu ezalaki facile te donc ezalaki parmi bapoint oyo ya réussite ya Tshisekedi wana nde etumba ntango oyo eyaka mpenza etumba makasi oyo etumba oyo ebandaka na ntango ya dictature
o ezaki le bakangi mutamuto batindi mboka kuna ke kolala na bilanga lobi bakangi yawa le bakangi yawa ye akovana libota na ete bomo ya libota bakopesaka yango te bana kuna na poto bakonyokoma na mama na bango etumba wana mutamuto abundi tete ekokoma na mobu 1990 Mobutu ekoloba démocratisation oyebi te mutamuto asa mitinga kafu tango baninga o IDPS bakendaka na nini oyo na bazongi bango so na impère parti état ayeko sa mitinga kafu na pont Kabiwan avant 1990 mitingo ya moneno ba beta bato bazoka pota na ebite soko na ileko wana moto ko meko sa miting na mboka ya Mobutu na dictature pe lelo droit de l'homme comme mingi ileko wana droit de l'homme ezaki ileko droit de l'homme ezaki te ileko ezaki pasi oh babenga ba ONG droit de l'homme ezalaka tate mutamuto auti poto atelemi asai meeting place wana ayebisi Mobutu te esengeli te mboka multipartisme kota ye moko bakangi yo mona kate elili yo balakisaka ye atelemi bona makila nzoto nyonso basimbi kosimba boye lokwa moto bakonangola etumba wana yango esaka te Mobutu ayekondima démocratisation pe ntango Mobutu andimi démocratisation abi tokoza parti mibale to misato ya ebisi Mobutu lukuta na yo okosala babenga lokota en français multipartisme intégral moto ya moto sa parti wali te to yokozwe loko wala oyoki ngai eza etumba monene yango mutamuta tikeli biso voilà tozongi na ba makambo na ya sali ya suka bokei na accord ya le 31 décembre oyo abundi ti toza na niveau oyo lelo oyo pouvoir azoloba bino nde bozo bloqué en fait yo zano journaliste albi rassemblement des bloqués ba accord ya le 31 décembre parce que il fallait proposer trois noms après pour la première ministre rassemblement boui est-ce que pour na yo Tshisekedi azaki pe d'accord va proposer trois noms to ya linga ka kombo na lobi na ote mbutamuntu aki moto alima mbutamuntu alandaka oyo komami na mibeko na mikanda mobeko o to ana ngo lelo ya mobeko nini ya o babengi lokasa accord lokasa accord elobi boni lokasa accord elobi lokota di français te donc premier ministre wana akozala présenté babi le premier ministre sera présenté balobi te que rassemblement a présenté candidat balobi que rassemblement a présenté premier ministre et premier ministre a nommé par le président de la République chef de l'État okoyo kangai balobi te rassemblement a présenté premier ministre a pesa candidat misato te dominéité a présenté premier ministre bato baza kuna liboso na biso bato ya kanyaka bato lokuta tala lokuta na bango pasi bomi mboka mobeko babengi moboko likundi bakoyi kotosa yango te sikoyo oyo totie linzaka na bango balingi isu banyata yango yango likamde yango wana balingi banyata oyo toutu kotia linzaka sika awa kaka lobi balingi konyata yango elobami malamu te rassemblement akoprésenter balobi te kakoprésenter le rassemblement présente le premier ministre okinga ndeko donc moto rassemblement akolakisa ye wana de premier ministre c'est que bazo lekela bino mayele mo ba koleka biso te non parce que bazo jouer na ba moral na bino pour ba bloquer te ba ko bloquer le côté ndeko wana eza kozanga bolingo Kongo ko bloquer nini bosi ndeko yoka na mibu zomi na motoba ya bokonzi bopomoli mboka bopomoli tala bato bakola na kati ya mai yao tala kisasi esika otambola te solo matiti esika nyonso bopomoli bosombi biloko bosombi bandako bokoka soni te okobloke nini ndeko nayebi yo soko bango bakobana te bakobloke babloke moto aza na fongo ya déblocage yebi kombo ye nani peuple akoya kodébloke yo tika tovandi babloke pe tokosepela na stratégie na bango ekopesa peuple kanda mingi déblocage ya peuple ekozala makasi
Mais ça on va qui plan B, toujours c'est la plan B. Dès qu'on a eu si yote, na c'est abeta qui sur la plan B. Kabila a eu plan B one. Tango ba sango ba ko ba plan B ba ko ebisa yote. Ba ko ebisa Kabila, oyebi plan B. Oyebi yango o ba ebisi biso na yo. Tango ba mupe ba kene na Rome na ebisa on a ebité soko yebi yango ba kutaka tom perole na Rome. Envoyé spécial à Obama, wana Obama qui na mokonzi. Tango ba mupe ba sole na papa basisi na pokwa na yango na butu. Monseigneur Ambongo ba sololaki na ambassadeur États-Unis na Rome. Ayebi oyo ambassadeur États-Unis bisaki yango wana plan B oyo na ko biso yango. Mais sabi bandi banga bakuta